Allô, vous êtes là? Ah, on descend l'éclairage. Namona yango kaka. Allô, allô, allô. Bandeko bozali kuna na nene ya kelekelo soki soki bozolanda biso boya awa tokoma 100 120, tokoma 120 mpo tocontinue, hein. So ozalaki kuna, osali signe koye. Ah, c'est la famille, la famille sacrée. Tokoma 120, mambo eza awa kitoko. Mpo nanga nde ezali mabe wani bodimine telefone nanga, bodimine telefone nanga te. Tokoma 120 kuna, tokomeda ya combien? 800, 790, donc 800 kaka. Donc bolakisanga mpe ke awa na raga mpe ça marche mpona r Biso TV, mpona RTNC kuna ezalaki wa. Donc moins de 15 minutes tokomeda de 700. Téléphone ou bien poésie d'amour. Za gentil na ngai, za gentil na ngai. Ata ya telefone yango eza biza ya camarade na nga. Oh, boni critique, eh, na raga mpe ça va, eh. Oh, ni population RTNC ya ayo mpe mbabida, ça va, okopangisa mpo fingisa nga. Flou. Ozwi notification nada abi azwi notification te. Nasomba phone, yo mpe okosombela yango, otindelinga ti bozwi mpasi na Kongo ya kosomba phone. Bon, eza problème te. Makambo tozoloba, tozoloba susu te kaka image bien da. Nayebi ke kuna mbala obongo RTNC loso loso ti omona yango te. Ongo ba RTNC na bi wana eza image moko. Oh. Bon, tozo continue. Bandeko, bopartage, ekosala biso très bien. Il va un chargeur de toute façon pour changer mbango. Yvette Kalombo, nabongisa matériel te na telefone nde te, pardon. Mabasa na telefone ayebako telefone yango tosomba telefone bapandi, bapandi telefone, bapandi. Bon, to continue. Ouais, ah, je disais ceci. Nde toyaka boye, toyaka baninga ya Karine, toza kaka baninga ya Karine, tokokobakisa na bondeko, mais toza bafanatike ya Karine. Mpe mikalane te. Bato ya Karine, fo kosaka nuance. Omoi makambo olukelaka biso tosala, bokende epa bacharge basala yango mpo bobengi bango bacharge ya Karine. Mais bacharge wana, namonaka bango na kini, namonaka rien de grave oyo la Chine esalelaka charge na ndenge mabe te. Namonaka rien de grave. Namona bapeti na ngai nde bazalaka, nde bamibundaka bango bongo, bango moko bamata, bakita, bazobunda bango moko. Namonaka ete eloko moko te oyo ke non, la Chine mpena esalela. Bon, nayebi te, peut-être basalelaka bango, balobaka te. Bon, soit disant, soit soit ngai nde naza boye na age oyo ngai naza nango, je vois mal que ngai nde naza boye nazalaka conduit pas par mes propres intuitions, mais nazalaka conduit selon la Chine. Non, bokomisa biso bahypocrite te, s'il te plaît. Ngai soki nakendaki mariage ya Grâce, nakokende yango lisusu. So asali lisusu 40 jours ya mariage, ezala te. Ezala nini? Donc pour dire que nakokende lisusu, nakokende lisusu, nakokende lisusu. Non, ça direct. Nakokende makasi. Pourquoi nakokende? De un, ngai navaa na Grâce, nazwa Grâce na problème te. De deux, ngai naseka na Grâce. De trois, nalia na Grâce, nalala na Grâce, nalala boye, Grâce alai na mokongo na nga. Makambo bino bomonaka na nini na télévision ezaka réalité oyo bato bavivaka te. Vie réelle oyo mpena ke eyebi soki nalie to nalie te. Moni vie réelle wana, moni nde naoloba boye, bino boyebi te so na na nzala upa, boyebi te so naliaki nini, boyebi te so na na posa mai to posa jus. Mais na vie réelle, nga mo nayebi so na na posa mai, posa jus, so naliaki, so don naliaki te. Vie réelle nde naolobela. Na vie réelle, moi j'ai pas de problème avec Grâce. Au moment où moi j'ai pas de problème avec Grâce, je peux pas vous faire plaisir que grâce à ce à, na makambo ba Covid oyo, makambo ba couvre-feu oyo. oyo basala elimite bato, mais mutu au moins araisonne yo ke yo ozalaka na bomoi. Tozalaki kuna, tozalaki combien de journalistes oyo bino bomonaki? Toyaki boye, toyaki bajournaliste ebele te. Bino mo botalaki ke bajournaliste lisusu bazalaki te. Donc soki moto azwi au moins plaisir wana ya kozwa stylo na ye, kozwa jour na ye, po au moins bajour extraordinaire na monde ezalaka ya misato. Premier jour extraordinaire ya motu eza naissance. Deuxième jour oyo babela my day eza libala. Troisième jour eza liwa. Donc jour spécial oyo moto ayebaka na vie na ye ezaka libala na ye. Donc mutu soki abengisi yo na libala na ye, eza considération. Alors nga, moto aconsidéré nga, nga nakoboya koconsidérer te pour seulement faire plaisir à la Chine. Oyo la Chine peut-être esala nga baplaisir yango te. Oui, bozala na bino wana, nga naza problème na bino te. Boza bato bosutela camarade na nga, moi j'ai rien contre vous, mais vous pouvez pas kotambwisa nga. Mais écoute, comment boko kozwa, boluka bofaire marcher mutu na bino, bofaire marcher na nga au moment nga mona monake bopesa moninga na nga ata baconseil malamu te? C'est ça le problème. Oh. Ndesi bamama na paa. Mais bino nde boyebisaki na bango lobi, nalobeli bango lobi, nga bi boza mikolo, bapama mibimba, mais boyebaka koloba non na place ya non et oui na place ya oui. Boyebaka kaka te koluka kosala maboko non. Asa mabe. Sikoyo biso tobandolobela bino na poto eleki asala na Kinshasa. Na Kinshasa azalaka na biso. Biso tobanda oloba na Karine mabilo mosusu oyoka, mais kuna booloba na Karine eloko te. Nyonso Karine osala. Bino ko tobanda sikoyo nde biso sikoyo nde. Bolinga bolakisa biso nini? Ke bino bolingi Karine koleka biso? Tolinga toyeba so bino bolingi Karine koleka biso. Baluku te, bino bolingi Karine. Karine adeya star, Karine ayebani déjà. Biso tolinga Karine ya Karine ya eloko te. Ayaka, bovandi, bole, bomeli, bozongi. So mpe akolia eza bole eza te, mpe bokabwani, boseki, bokeli. Bino boleki biso balinga Karine. Bino bolinga Karine, obwaka bino mabanga, batusala boyebana na nsima babese na ye. Bino bolingi biso koleka Karine? Botika lukutako. Bolingi biso, bolingi Karine koleka biso te, mpo so bolingaki Karine koleka biso, bolingaki boyoka susi ya Karine koleka biso. Boyoka susi ne te, bozalaka nde ya beso babese na ye. Mami mimi, bobimisa afi. Afi ama mabe te, afi aza leki. Soki alobi, moto ayoki te, osala nini? Okangi singa ya kingo te. Naloba yango, Ivete, toswanaka, tokanga mabine, mais tokoki koswana yango na TV te, mpo omonake toswanaki. Toswana semaine, mpe toswana journée, natafelaki journée. Pas plus tard que hier soir. Mais est ce que faut toloba na TV ke nde toboye tooti oswana? Donc soki mpe tolobi, toyoba mo te, mais bino. Ngai nakuta oloba te na mariage ya mwana na biso, mais yo nde osala bacourse nyonso tu. Mais na mariage ya mwana na biso, nango ayebani na télévision, moto ayebani te, mais mwana na biso, leki na nga, mais ngai nazalaki na ye te. Moto bando osala nde bacourse ya mariage nene. Donc babilo mosusu toya koyebisa bino te. Le linge sale se lave en famille. Makambo nyonso eleka entre nous, toya koyebisa bino te. Biso tovanda bomoi neti nga mpe boye, neti nde naza boye, navandi kaka boye ndenge niveau ngai. Boyebisanga nano, ngai navandi kaka boye, mwana oyo, mwana asali te oyo Janvier afinga ngai na télévision, navanda kaka boye, boum, surprise, Karine apublie Janvier. Karine, ndeni opublie Janvier? Ebisinga te, o te yebi ke yoki pano makambo te. Talaka, asenga pardon. Non, mais moto nyonso asenga pardon te ke opublie. Motu so asengi pardon, koloba mpe oke, nalimbisi yo, mais sa yo comprendre. Biso sikoyo nde faut tocomprenaka, mais bino bocomprenaka te. Lobi nde olobaki, nde otinda message pa fille ke nga naosa direct, bamuka na bacarmen baochrétien. Karine o yo omona ye katongo baochrétien, donc ntongo naopekisa bango batika kosala makambo wana, yo omona ye te. Donc yo telefone ekata makambo, omona bosakana na bato te. Ndeti nga bosakana na bino na nga te. Na ye mpenza mpo naloba ke nalingi te, nalingi te, nalingi te, nga nalingi na ngai te. Donc so boza na bato boke da na benga na bino na page na ngai, ngai boyaka na bino te, mpo tozala na problème te. Botala na makambo na ngai te, botala ngai lokola ndako ezozika, parce que ngai naosala bino plaisir te. Soso nayebi ke bozo induire motu na mabe, naosala bino plaisir te, parce que moto ya malamu olinga même moto wana asiliki, mais quand même ayebi ke moto ayebisaki eloko osala eza mabe. Oyebi nene ya na biso elo moko, omoi na vi nde ezala boye. Biso nyonso tokokaka te. Omoi ti président de la République aofuta baconseiller, eza mpo bayebisaka ye, mpo kaka ayokaka bango. Soki bino bato boza na makoki te ya koyebisa moto eloko ayoka bino, seke botika. Il faut bozala na pouvoir wana ya koyebisa moto ya bino likambo mpe ayoka bino. Lokola boza na pouvoir te ya koyebisa moto likambo mpe ayoka bino, bozo induire ye na baerreur ebele, na baerreur ebele. Eloko mosusu, eloko oyo bino fo bobeta kara, bino bobeta kara te. Makambo oyo bino fo bobeta kara te, nde bino bobeta kara. Donc bosala, on dirait le contraire à vie, on dirait le contraire à monde, on dirait non, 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 non. Nous, on n'est pas là pour vous. Toza na toza tosunganaka na ba conseil, tosunganaka, toyokanaka. Mais ezalaka te que toza wana mpo ngai nalia, il faut natuna la Chine nakolia, la Chine nakobima. Non, non, tosala bongo te. En tout cas, tozala bien, tozala bien entre nous, tozala bien. Bokotisa kombo na ngai ya babétise te. O yo mpo trahir Kora na yo ami ntima Karine, trahir Kora nani? Ayebisi bino kokende fete nde na trahir Kora? Normal, na trahisa, trahisa nanga. Trahisa na nini? Bokoka nde vérité te, bokoka. Oyebi eloko na remarka? Bino bolingaka toujours eloko ezosala bino plaisir. Na vie, faut pas olingaka biloko esalaka toujours plaisir, ezobebisa o ya lokola moto aliaka chocolat chaque jour. Chocolat eza sukali, eza kitoko, mais ezobebisa mino. Mais na motu mosusu amela bakongo bolo chaque jour, eya mabe, mais ezosungi na santé, ezobikise maladi ebele. Donc il faut bobolukaka eloko oyo eza chocolat mpona bino na vie. Mpe pozwa baexpérience, il faut okutana mpe na mabe na vie. Nde totambola boye, pozwa mpe baexpérience na vie, faut okutana mpe na mabe. Etant que yo okutana kaka na malamu, na malamu, okoka expérience mabe te. Ndomona motu mosusu mabe mo eyeli, asali avc, akufi. Seke na kokola na ye, azwa akutana na mabe ebele te. Mais moto okoka bapapa ya biso akutana na mabe ebele, batrahison, bachoc, bamambo ebele, akufela mwasi, bamambo ebele ebele. Eloko moko te kolekele lelo. Bokola oyebisa eloko mosusu, atiaka ah mawa, esili po ani amona ebele. Mais moto amona ebele te, aa na risque ya kosala ata AVC na pour la première fois na omona problème. Donc bolukaka te kokomisaka bato na suka, s'il te plaît. C'est ça, bolukaka vraiment te kokomisa pota moto akoma na suka. Oya osala acte moko oyo ifale pas ça. Bomberere na bino na bosalisaka, bozwi oyo message, bokomemele na butu, bomemi na ntongo, bomemi. Bosala mabe, bosala mabe, surtout bikuna bachinois kutu neti bamama autorité. Boza bamama maka bien, peut-être oza na mama, oza mpe na bana na mikolo. Bose comporte oka bamama. Bozwa mpe lokwa mwana bino. Makambo bino bosalisaki wana, ese bokosalisa yango bana na bino? Bokolinga osalisa yango bana na bino te. Biso bozala bamikanda ti boya mpe na bana na bino, bana na poto kuna, bana na mikanda na bamibali na bino. Boki osala mpe faux mariage na mibali na bino, boyebi eza faux mariage. Bosala yango te. Mais bino mwana moninga nde bolinga botina mabe, bokonda kotinda message butu butu: tala kuna bafingaki yo, tala kuna balobaki. Bolekisaka bato te. Bolekisi na bobengaka nga te, bokomelanga te. Matondo na nde na bloka ye, ayeka chaque jour kobenganga makambo akayabi. Nzambe, papa Matondo kolo. Bobengaka nga te, bokomelanga te. Batinda kodi te, batinda kaka bamessage, kaka bamessage. Obinini babloke na Abloke na, abloke na mutu te. Bokomwani abloke neti kangi nayebeki nga naoke fete. Obokangi nayebi te, nga naoke fete ya Grâce. Oh, kangi nayebeki so bapesaka invitation, naoke bien. Loba bapesaka te, soki bapesaka te, nga nasenga na nga nandiki ekoka te, ekoka te ndenge mpe nasenga biloko moko te. Nde nabimaki alaki ezalaki préparé mutu. Oh bebe. Bwakamaki. Zwi. Oyaki ka nde tolingaka. Nayika ya cheveux naturel lokola mama Olive naturel. Kaka nga na mama Sese nde totika basuki. Meda Muzi, botika basentiment. Tozo répondre camarade na biso te, tozo répondre bafanatique na ye na bamama na ye oyo babenga biso na biso. Toya na live. Toya na live te, torépondre, torépondre na téléphone, torépondre bino bato bofinga biso. Bino sikoyo ya ndenge publie janvier nde nasilikaki. Asilika na téléphone eboya bato sentiment, torépondre nde bino bato boye. Nayebisaki ye, ye moko mpe abisi ngai mpe soki pano makambo te yango na kipe na ata ese nalingi te, mpo nga soki na kote makambo wana quelque part mpe eza parce que Janvier afingaka mama, afingaka mama na nga te. Janvier, Janvier afingaka mama Charlotte. Soki nga na kote ya makambo na ye, nafingela ye, mais ye mpe akokai mpe kobenga nga avant. Combien de fois nga bafinga nga na télévision? Combien de fois nasala yango problème te? Nde bafinganga, nde bafinga ye moko, nde bafinga mpe leketuni, bafinga biso nyonso, tosango problème te. Mais avant osolisa mutu oyo oyebi kafinga mutu na yo, il faut osala signe, il faut osala signe. Mais esa signe te. Pourquoi biso faut kaka tosalaka esili? Pourquoi? Donc bino bolingi bino, donc botambwisa biso ndenge bino bozokanisa. Nde bango balingi. So bino bokanisi a, botambwisi biso na a. Bokanisi biso boka botam b boka. Pas moi. Pas moi. Na nga naotenge, nga naokende, naoke gauche droite te. Naoke gauche droite te. Naoloba boye, lobi nazwaki appel ya mama Nana. Wabenga ye mpe benga mama Nana mokonzi, je sais pas trop. Maka bibi maloba nyonso otindaki ekomi. Yango wana mpe na répondre yo nde obaki ke bana wana bakovanda ofinga ya partir ya lundi. Moninga te, bana te, bato ya Karine, bana bachinois, soki bachinois bando ofinga biso a partir ya lundi. Yango na so message ekomi mpenza. Nakukokosi na bino na na charge moko te, ofinga ngai mpo ngai nde nazala na bango na Kinshasa, bino bozala na Poto. Ndakutu bafinga bona eloko afinganga te. Bofinga nini? Bokofinganga nini? Wabona eloko ofinga te. Ata bofinga, echange nga te. So bofinga mwindu na apa mwindu, bofinga mabe na mabe, bofinga mabe mine na mabe mine, bofinga mokuse na mokuse, bofingi nga soni esili ekoki. Mabe. Faut faciliter tâche, faut faciliter tâche. Donc Maka Bibi, c'est respecté. Oza na bana na yo, makambo oyo olinga te mwana asala, kosalisa yango mwana moninga te. Po yo yo mona baparti oyo omonaka ezaka oyo miso no esepeli komona. Okomi na suka. Bizu, bai nakolala.